Mbote, bonjour na bino bato bozwi libaku ya kolanda biso na mokolo mwa lelo na Ezwi Ezwi. Ezwi Ezwi ezali bongo branche moko totya na chaîne ya Libération Océan du Congo, epai oyo twaka bongo bakongomani, epai oyo topanzaka, tosasaka, epai oyo tobiyelaka moto ya Papa Le Moluto ekita ezikisa misala nyonso ya baloki ya ekolo Congo, epai oyo toanalizaka ensemble, epai oyo toconscientisaka, tomobilisaka, tosensibilisaka, tosalaka éveil patriotique, epai oyo tolongolaka peuple congolais na bolema, epai oyo totiaka litono na nzete mpo ete tobenga yango malamu, epai oyo tosalaka mosala ya Jean Baptiste, epai oyo twaka bongo basinzili kobetaka mbela koloba ete ntango ezali mabe, to milengele mpo tozwa bonsomi bwa biso, epai oyo totelema ferme, fidèle lokola bakuke mpona kozela lisekwa ya République démocratique du Congo, epai oyo tomokundolaka maloba ya nkoko na biso le laboureur oyo aloba na biso: "Bêchez, fouillez, ne laissez ni place que la main repasse." Ezwi Ezwi, la monte religieuse, popo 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 popo. Ezwi Ezwi ekomela bongo mana na ngai na kuniado na ngai na États-Unis d'Amérique. Mwana na ngai, mana na ngai adéplacer mwa moke, akei na mwa Portugal. Nzambe abatela ye na mobembo kokende mpe kozonga na ye. Ezwi Ezwi ekomela bongo équipe epola te na États-Unis d'Amérique. Ezwi Ezwi ekende bongo na Angleterre epai yanga mokonzi, mpe ekomela bongo le grand professeur Achille Mave na molongani na ye Mireille Mave mpe libota mobimba. Ezwi Ezwi emona bongo papa Michael na France, moto ya Océan de la presse congolaise, mpe mama Célestine. Ezwi Ezwi ekomela bongo bamama missionnaire na +32 na mboka Nita Babe Ifoku yo moto. Ezwi Ezwi emona bamama missionnaire, emona mpe bakoko Lumumba na +32. Ezwi Ezwi ekomela bongo mwana mare de Brino na Autriche. Ezwi Ezwi ekomela bongo mama na Jolie na Suisse, emona bongo mama Dolo na Suisse, emona bongo mama Samuel Mabolongo toujours. Ezwi Ezwi ekomela bongo Big Daniel Ngenda na libota ya ye mobimba, emona bongo Charlie Chobo, papa Mapasa, mama Jovi, mama Chantal Tambila, mama Sidoni na France. Nzambe abatela bino bamama ya moto mojali, moto mojali, moto mozimami te. Mama Jawa asala malekumu na bamizeli malanga nyonso. Nzambe alekaka kobatela bino bipai biso ezwami bino. Pourquoi pas papa Alfred na mama Clarisse na mboka ya lipasa na ngai ino ya se ante live. Ezwi Ezwi emona bongo Désiré Botuna na mama Elizabeth Botuna na Australie mpe papa na nga G3. Ezwi Ezwi emona bongo mama Elizabeth Nkoi Mpumba na France et toujours mwana mare de Brino na Autriche. Ezwi Ezwi emona bongo Juka Ama, le number one ya Océan de la presse congolaise, toujours na France, mama Kongola, États-Unis d'Amérique, et pourquoi pas bokulaka ikala songa nzela ya Kimbangu diantungunya. Ezwi Ezwi ekende bongo na Allemagne, emona bongo yanga ndeko Kilame Jendeta Lotaki Etumba Kane Konto Bokila Lokondo Efa mpe Kato, emona bongo na Aachen, toujours na Allemagne, mama la Chabienne, mama ya bana bitike, mama sociale. Ezwi Ezwi boyamba yango bipai biso na bamboka na biso Afrika engele wana, Gilo Mpingana na Nailo Mpinga, Guy Prompt Rétablissement na South Africa, Merveille Kitoko mpe bamapasa. Nzambe abatela bino banso. Bokobenga biso na +257, na +253, na +252. Nzambe abatela bino bisika nyonso bozali. Mpe bana Kine, toza na bino ensemble. Bana Oni Britannique, équipe mobimba ya documentaire ya papa Hervé Ferregola oyo bakosalela mikolo bizali koya. Bango mpe balobi: "Mama Océan, toali na posa na yo, tosala mpe baémission." Nzambe akopambola wana. Totombeli mpe F Victime mobimba mobembo molamu mpe na komilengele répétition na bango, bakende kobeta yo Arena na bango. Vraiment wana likunya na moto te, pamba te bango base bazwi 54 visa, etikali mobele 7 na bandi 7 wani kobima. Soki okei te, komona mabe te. 54 bakei, balalaki, balamuki, bakanaki te, kasi na mosala na bango nde memi bango. Yo mpe esalaka mosala na malamu. Fally Ipupa kozanga te komema yo, mobikisi ya bana Kongo. Balobi nkombo na ye Fally Ipupa Dicap la Merveille El Malabioche, mobikisi ya Bacongolais. Ah, mobakisi biso mobikisi ya Bacongolais. Bacongolais voilà problème bongo. Sikoyo mokolo ya kopesa te, bokoloba na ye. Merci encore une fois, Fally Ipupa, que Dieu vous bénisse. Na mobembo na yo, Ferregola, Jésus de Nuance, Nick Kaboloni na moto ya yambo, yo mpe Nzambe abatela yo na dynastie na yo. Lelo tokolobela nini? Tokolobela likambo oyo ezali kolekela biso makasi, likambo litali enrôlement na kati ya prison Makala. Na basanrolaki, batata basanrolaki, bamama basanrolaki, kasi na nsima na yango babotoli bango. Bacarton électoral, pourquoi? Nde tokolinga toanalyse, toyeba. Lelo tozali kosimba ndambo ndambo ya République démocratique du Congo. Tokokota mpenza na maye oyo makotungisa bandeko na biso mpe poto. Tokotika kobelela yango te na likambo etali passeport, po ete na baambassade na bango babiki mikolo mike, bamisusu basali ba une année, ba 2 ans, ba 8 mois, misusu mpe bakufi tikilo lelo bazwi te. Toyebi ete bandeko bakobenga, kasi tolobaki émission ya mokolo mwa lelo nano tofungoli te telefone po ete tosolaka na bino, toanalyse nanu mpe tokoyeba makambo nyonso ya nsima. Kabuya l'homme puissant, tiela biso na bilili ya phénomène kuluna oyo bandeko na biso bazali kosala. Bino moko bolanda video malamu, boyeba ezali bongo banani. Kabuya l'homme puissant. Ya bamushi osiko UDPS nde boréagir. Oyo UDPS aréagir na Nzambe na oyo na oyo UDPS, oyo UDPS boye ntina base ya bato. Mama, ma télévision wana bien ba. Yango. Faut pas faire aussi de Na manette. Bandeko na ngai, bolandi bino moko na bokebi affaire kuluna, phénomène kuluna. Nini ekoleka na République démocratique du Congo? Bandeko na ngai, likambo oyo ya kuluna, tokobelela yango. Bakonzi ya République démocratique du Congo bakokanga matoi na bango mpe miso mabe yango po ete bamona te. Bandeko na ngai, likambo ya kuluna eza kosala mpasi na République démocratique du Congo. Mpe ntango bakuluna basalaka likambo oyo, bakangaka bainosa. Bomoni bato wana nde bakobima na biloko bauti kobuka parti politique mpe ya bato. Bozoyoka bakobenga na minoko nini? Bato ya UDPS. Pourquoi bato ya UDPS bamisali bangangi ya lolenge oyo? Biso toyebaki UDPS ezali parti oyo ya bato ya mayele, parti oyo ebimisa bamama Eve Bazaiba, parti oyo ebimisa bafayulu, parti oyo ebimisi bapapa na ngai otaki kozala bapremier ministre mibale, Sami Badibanga na Monza premier. Kombo na ye kiminga. Bandeko na ngai, parti oyo esali quand même makambo minene, parti ya papa Etienne Tshisekedi oyo mpe ebundi etumba atako mabe na bango, kasi parti oyo mpe elendaki na kobunda etumba mpe esalaki makambo minene. Mais tozali kokamwa bato ya UDPS, lolenge kani parti wana ekomi parti ya bakuluna, lolenge kani parti oyo ebandeki kopesa biso mpifo, parti oyo ebandeki kopesa biso makasi ya kotelema, parti oyo ebandeki koloba na biso tosala. Mais parti moko toyei koyeba yango na liso ete bazalaki na bango baloki, bazalaki na bango bato malamu te, mpo ete bato banso ya papa Lili ya Tshisekedi bazalaka konyokola bapeuple congolais. Mpo na nini makambo ya lolenge ya boye? Mpo na nini kikuluna ya lolenge ya boye? Mpe bakosala yango na moi, polisi akangaka bango te. Likambo ya kuluna, nayebisi bino, ekomi nde lolenge mosusu. Na ntongo, na midi, na pokwa, kuluna. Bakutai na yo, babotoli eloko na yo, lokola yo okendaki kozwela bango, okendaki kobombela bango. Ngai oyo naza victime na bango à deux reprises, mpe nayebi te soki balandelaka ke nazalaka na biloko malamu nde baya koyiba nga. Nayebaka likambo wana te. Soki mpe balukaka koboma ngai, mais nde esimbaka te, nayebaka te. Sikasika bato banso bakomi kobanga likambo oyo. Bo bato bakosala makambo ya boye, mibeko eye kozala likolo na bango te. Bato yango bakotika mokolo nini? Kabila ya solo azalaki na mabe na ye, kasi Kabila atielaki biso opération likofi na banzi. Bamama, bapapa bavandaki kimia ntango bakimaki na Brazzaville, ndenge mpe atelemeli bango kuna na Brazzaville, tozwaki kimia. Bakuluna bazongaki bato ya solo, bakataki suki, bakomaki kotambola lokola bato ya solo. Okokende zando monene, okoti na sakame na yo, olati bijou na yo na kimia ti obimi. Mais sika sika phénomène kuluna, toyebi te banani bakoutiliser bana wana, bakopesa bango bamachette ya sika, bakotambola nango. Lemba ekoma mboka kuluna. Lobi moleki bakoti bakangi bainnocent. Bandeko na ngai, botalela biso na GD wana, susia to eza na GD oyo eza kote ya ekole atelier de Lemba. Bato wana mpe bakonyoko population, bosenzaka bango. Susiate oyo eza na Lemba, na tronçon terminus na Kigira na kwa, esalaka eloko te. Wana nde basi bomeka nano kosala mpe mosala lolenge elongobani, bobikisa peuple na biloko bya bango. Peuple oyo azali konyoko, aza na lotiliki te, mai ya malonga te. Toyebaka kala mai esika ya pasi bobele mboka oyo Mongafula, kasi Mongafula koma mwa malamu. Lemba, Ngaba, Matete, Yolo, bisika biso oyo biso toyebaka ke bazalaka na mai da lotiliki ezali te. Pi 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 pi, lotiliki ekoma koya 2 heures du matin mpe ekatana na 5 heures du matin. Bo boyebisanga, bazelaka ye bokilo oh! Lotiliki akomi nani, mai akomi nani, mpe facture ezali koya, bakoyoka soni te. Facture ya SNEL ezali koya, facture ya Régie des eaux ezali koya. Mpo na nini bokoboma population lolenge? Population alalaka te, falamuka 2 heures du matin toka mai, il faut alala te 2 heures du matin mpo baluka barepasser bilamba, bauniforme, baloba kokende kelasi. Sika peuple akobika lolenge nini? Peuple akobika lolenge nini? Mosala mozali te, maso pasi na pasi. Botala Congo lobi kolia yango, yango oyo Kabuya atiela biso video. Aujourd'hui encore à la cité de Loya, on va dormir ici. Voilà, les gens vont dormir ici. On va dormir. Voilà. Na banzi wana bolandi, boyoki bato balobi nini? Nazwi yango na mwa nzela ya sika. Balobi tokokende te, tolali bobele awa. Wuto Félix aya, grève likolo ya grève. Ya solo, grève mpe ezalaki na ntango ya prédécesseur na ye, mais oyo ya ye, bato bakoma kolala libanda, bato bakoma kolela na domaine nyonso. Mpe Félix akipaka na ye te, mpe gouvernement na ye ezali gouvernement ya kakipaka koko ya bawario ya Fally Ipupa. Donc ntango peuple akokufa, bango bakoyoka te. Ntango peuple akorevendiquer badroit, bango baye kotelema mpona koboma peuple. Ntango peuple akolela, bomoni bango wana baye na bitoko, balobi toye kolala awa, baboma biso na mongaliema. Wana nde Congo RDC eloko ya makasi. Wana nde Congo RDC eloko ya makasi ekoboma bandeko na bango bacongolais. Batata, bamama baye na bitoko, baye kolala. Eza na Bible elobi: "Ouvrier mérite son salaire." Ntango mpe bokendaka na bandako ya Nzambe yango ya bapasteur na bino, bateyaka bino nini? Balobi bonyoko bato mpo ete bino bozwa mpifo kolela ya bato. Kasi wana ezali eklese ya bandoki, ezali ya bamerti merti, ezali eklese mpenza te ya Nzakomba. Mpo Nzakomba alobi: "Sunga moninga, milinga lokolo komilinga moninga mwa yo moko." Bamerti merti mwa bino, baeklese na bino ya bajabulu. Tala système oyo bolingi bomemela biso ya bapede, système oyo tosi tomoni na balezo mosusu, tokotalisa yango. Basi batie bilembo ya bapede. Donc bozali kokotisa République démocratique du Congo malembe malembe, kolongola yango pays laïque, komema yango na bisika oyo bino bolingi bomema yango ya baprimakuria, bisika oyo bolingi bomema Congo na basigne kabbalistique, na bamonda bino ya mabe, mpo bacongolais banyoko yango. Biso tokosenga na bakongomani, bozalaka miso ya kofungwama. Ntango okozwa eloko na réseau songolo to na kati ya entreprise ya songolo, tala elembo yango tokotyela bino. Soki omoni elembo wana, yeba ete bazali mbala moko kokotisa yo na kati ya domaine bwa bango ya komobebisa bana, ya komodétruire ekolo. Ekolo Congo ekozwa ndakisa ya mabe te, mpo ekolo Congo ebimisa Mvuluzi Kimbangu. Ekolo Congo ezali na Mama Kimpa Vita. Ekolo Congo ezali na basali ya Nzambe ya makasi oyo balekana, oyo basali mosala ya Nzambe lokola ba Jean de Dieu Mwambi Kadima Mulaya, bamessager, bato oyo basali mosala ya Nzakomba. Ekolo lokola Congo ekoki kozwa makambo oyo ya bosoto te. Ekolo Congo ekolikia ete ekolata elamba na yango ya sika mpe kinzambi ekogouverne République démocratique du Congo. Tokozwa prophétie ya grand prophète Simon Kimbangu, bitumba ya Mama Kimpa oyo bango babunda, mosala ma makuku matatu ekozonga, kinzambi kimayala. Tokotambwisa ekolo oyo, bolinga bolinga te. Ntango ya diabolo yango bosala, ntango ya diabolo yango bobima, ntango ya diabolo yango boloka, kasi boyebaka sombele suka bisanga ezali koya. Elekele ya Yawe ekosalama, bato mabe bakozinda. Bamessage oyo ba John Numbi bakotinda, bozwa yango te lokola eloko ya lisano. Bamessage oyo ba M23 bakotia, natali chaîne na biso, matondo na bino banso, kasi namoni lokola ke soki tolobi makambo ya solo ya Congo, esalaka bino lokola mwa mpasi, lokola mwa kilo. Kotala mpenza ezali te, eyali lokola na eklesia, soki pasteur akoteya okokende mpoto, bato balobi amen, okopambwama, amen. Soki pasteur akomi kaka kobuka bikeko, alobi tika ekobo, tika mibali ya bato, tika milangwa, église esui amen ekiti. Be okobala, amen, amen, je reçois, okosa eya lokola chaîne oyo. Soki tokoti na makambo ma mozindo, tomona be bato pi malili, mpo moto na moto abali kozwa conscience oyo toyokamela. Mama Ose alobi nini? Mama Ose alobi nini? Mais soki totyeli bino yango loyenge, tomoni kaka kuna bokoya te. Ndeko na ngai, oyo ezali chaîne ya libération. Esengeli, ndeko, banda kozala indépendant, ndenge bolobaka lokota lifalanse, banda na molimo na yo. Masomo akoleka na chaîne oyo esengeli eteya yo, ezongisa yo moto na biteni bya yo nyonso misato, mpo ete obundela ekolo wana na bosolo. Pasi ebanda utakalaka, kasi soki botali bakambi ya ye ekolo wa biso, basomania bango mpo ete babomana, mpe bakosomana bakongomani mpo tobomana. Na mikili ya bango eyali ndenge, na oyo ya biso ndenge. Likambo ya passeport, baambassadeur ya bisika bino bozali, bapasseport ya bandeko, bolobi boye, botala nao likambo yango mpe bobongisa yango. Bokosenga ba deuxième mandat, bana mpoto bakovote te. Si bakovote, bakovote nani? Bosala mpe makambo ata ya bolamu, ata na suka yango te. Félix, yo na gouvernement na boyebisa baambassadeur babilo mpo na mikolo oyo ozali nango na mwa pouvoir yango. Bino bokoluka kaka bonsomi bwa bino moko, bokoluka kaka ya libota na bino, bokoluka ya bato oyo te oyo bali nzinganzinga na bino mpe na ekolo mpe babika. Mboka etondi nkita, etondi makambo nyonso, kasi passeport ezalaka eloko ya barwandais, babanke ezalaka kaka ya barwandais, communication ya réseau ezalaka ya barwandais, ya bapaya. Bino moko na Congo, ata nzete ya limeti bosali te. Oyo mboka nini eyebi ata kosala nzete ya limeti te? Sika bokosuka wapi? Matière nyonso boyali nango, mais bokolakisa bato te. Mpona nini botindiki bato nyonso na mayele ka ifo nakende mpoto? Mpasi eleki. Congolais akoréfléchir, alobi ngai fo nabimaka libanda ya mboka mpo mboka oyali malamu te. Te, ndeko na ngai, te, ndeko na ngai. Tozali kokende ntango ya maponami. Nakoyebisa bino, na Makala bato basankolaki, kasi babotola bango bacarton. Mana na ngai ya konyadolanga bakela yango wapi? Bapesa bango te, me basarolaki bakela bakarte wana wapi? Bake kotya bango deja vote. Bantu na prison Makala basarolaki, bavote banani? Bakarte na bango ezali te. Makambo makosalama na kati ya République démocratique du Congo eli makambo masolo. Mwana mboka Mike Mukebayi na kati ya boloko aye mpe kotembola gouverneur ya ville province ya Kinshasa na nzela ya Elengesa. Alobi abakisi facturation, asali surplus ya 15 000 $. Bamisolo ya bango wana ebele. Congo eye kotala kaka loko ekomona te. Oseya yaka kaka kobeta mbela, kotalisa bino nzela. Bandeko na ngai, tokeba, tokeba na bilingalinga, na bilula-lula, na basentiment. Ndenge bolobaka lokota ya lifalanse, nani oyo bolingi azala mokonzi? Mwana mboka Martin Fayulu alobi ezali bobele ye, bobele na Denis Mukwege, mpo bango mibale nde bazali intègre. Est-ce alobi solo? Boyano ya biso, alobi bacandidat baza bobele babale. Cela veut dire etumba eza kobunda bawana ya Martin Fayulu Madidi na Denis Mukwege. Bacandidat banso, Fayulu alobi bazali te jelo jelo. Bango banso wana babenda be mokila bobele na Denis Mukwege. Bosikanga na tie lokola Martin Fayulu alobi, tolobi iyo na Martin Fayulu Madidi na Denis Mukwege, na nakoki kozala président de la République. Bopesa ngai biyano mpo ete toali na mposa bobele ya candidat moko. Sikoyo ntango bokopesa ngai biyano, ngai nakotuna mpo na nini suite nango ezali ndenge na koluka bopoza basangana mpo ete babimisa candidat moko. Toyokela nyongo nyongo, balobi baopoza bakosangana, to mpe ezali fake news, to mpe ezali bakobeta formole. Balobi baopoza mpe bango bakosangana, babimisa leader ya bango Martin Fayulu Madidi. Est ce que ezali ya solo? Baopoza bayokani, bapesa Martin Fayulu Madidi maboko. Est ce que Mozito akondima? Moïse Katumbi akondima? Matata Mponi akondima? Delly Sesanga akondima? Ebongo ndeko ya biso Denis Mukwege akondima yango? Tolobi balelaka na bino mpo ete Martin Fayulu Madidi alobi bobele bango mpaka akotambola na banzi auti Kikwiti. Bomoni ya Congo Central mpe tokotiela bino mpo ete kotambola ebandi na nsima mikolo 2 to 3. Toyebi te mongoloto yango ekozala bobele na ntango esilongobani to mpe na ntango te. Manso makoleka, bokoyeba yango. Kasi tobunda etumba ya Est ya République démocratique du Congo. Tofungola miso. Ntango biso tokoongotono, banguna bakokoto, bakotambola na file indien, bakokota na kati ya République démocratique du Congo. Tokeba na surprise désagréable ntango tokolala. Popo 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 na banzi na komi nanga na suka. Merci na Kabuya, l'homme puissant, on n'échange pas l'équipe qui gagne. Merci na Gloire Ngoma Misapi électrique et pourquoi pas Pape J, prompt rétablissement, la directeur ya recherche pe stratégique na biso. Esango mokonzi pare ya bemiso ba biso. Mbote ekomela bongo mama Lilisaya na Esther Boluka, minganga na biso wana. Namoni la servante de l'Éternel Christ en vie wana, namoni directeur Willy et pourquoi pas prompt rétablissement na Gradir Lompinga. Merci encore une fois la nouveau riche suprême Gloire Lompinga et pourquoi pas Miradi Saya. Nzambe ya lola apambola bino. Baprogramme ntangola no bondi ya botarde bono la air émission kokomela bino. Mamour d'Angola na mokita ina Florence ya Matondo Mido. Tobunda etumba ya Congo, biso banso totelema, soulèvement populaire esalama po ete tozwa kosomela biso, tobengana EAC na kati ya République démocratique du Congo mpe batroupes étrangères oyo bakoti. Toboya connexion ya baimpérialisme, toboya impérialisme. Mokanda wana etangama na kati ya République démocratique du Congo mpo moke moke bakotindikela bino mopepe mwa bango na bacandidat na bango. Oyo azali na matoi ya koyoka, ayoka. Bos'abonner massivement na chaîne ya Libération, bopartage bémission, bolike, botya bacommentaire, basuggestion mpe baj'aime. Nzambe akozanga te kopambola bino. Popo popo popo, ngai na bino tokutani soki Yesu aye te. Bye.